Pamela, Pamela Shekola, azali kodendela Karine. Ah, Pamela Shekola, na kanisa ki komi boma, ezalaka kaka, na komela kisi, to na komedie mbika. Me, nandima kiteke, Pamela Shekola, akundima, ami boma, na kodenda. Aye kodendela, moto mosusu te, me, aye kodendela, Karine Mokonzi. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonets. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Basantu bozala na Pamela Shekola pambate kodenda oyo aza kodenda bozomona bino moko ndenga zako katisa ndenga zako kende azako salango na difficulté pambate ayeli kodendela mutu mususu te kaka Karine Mokonzi Nzambe nanga alati talo dame no eza talo dame te alati mokoto dame Wane za injirite, eza mokoto, babenga kango, gudir. Alati gudir, mokoto, pambate, ayako dendila, Karine Mokonzi. Mengana moni, neti, ayende komiboma. Parseke, aibongaki, adendila, ata enemi ya Fifi Siwa. Enemi ya Fifi Siwa, zelan kombo na ekiminga. Oke, jali sho. Wana akoka yiko lite muke po jel aza yako pema na ebite soke nika kozala ndenye nini. To alingaki kodendela ya ye Miriam Mokonzi. Me ye aye kodendela Karine Mokonzi. Pambate mobali oyo ya Karine Mokonzi. Tigre noir aye konyata ya ye mobali. Voir même aye konyata ete. Aye kaka kofula fu mobali ya Pamela Shekola abunga akima lokola ba dessin animé ndenge kimaka. Na kanisa botalaka Tom et Jerry ndenge bakimaka. Me bango bongote. Bango mobali Pamela akimi pona libela. Boko tikala komona edi se suwana te. Yango wana Pamela asengi mobali to lukata metodi mususu to sala. Mobali akima mwis ya zaza. To mwis ya trigger. Mwis ya tigre noir a pupoli ko pupula. Pamela lobi bo nga moko na gobima na dende la Karine Mokonzi. Na yebike kote ko denda a okokangate. Me Pamela nga na moni oye komi boma. Parseke Karine Mokonzi. Soka chanzeka kabelo okufi. Soka bwaki sourire okufi. Bongo soka sali physique o physique. Ba position wana. Bo, wana tigre noir na kanisa. Asepela kana model Karine asalaka fizikite. A preferaka beta silikoti. Menga model ya salaka fizike, gymnastique en tout cas. A 18-10 dita na preferera zalawana. Na sala gene. Alors, soka sali ango kaka mbalamogo aleki. Pamela Shekola musika. Mebotala Pamela Shekola ndenga zako denda. Yoka sourire. Pamela oyende komi boma. Pamela oyende kofulama. No, kofulama. Ozanu ya kofulama. Soki tozo tanga Pamela. Te oyebi koza ya kofulama. Bien sir na mukinza ya Karine mutu e fulayo. Mezakaka kofulama. Alor, Pamela azako denda. Azako denda. Azako denda. Nyoso wana vertige. Bachanaka na muninga tembe ya mibali te. Sirtu mutango soka za susu. La baronne. Okoko chano pe tembe. Me jamais, jamais de la vie. Na lobi bien, jamais. Na lobi teke. Tango mususu. Me na lobi jamais Pamela yo. Na tena yo Pamela. Na tangi mutu mususu te. Poto zolo bela yo pale mela. Jamais oyako lakisaka. Karine Mokonzi mobali. Oyako sala na e conquérance. Vomie yako la tseye loko la bofre a o comprendre. Me jamais o ya ko la kisaye neti ki o tseye bi na makamwa mibali. Tala sikoyo e komiko dendisao dans le vide.
tala oyebi ndenge ozodenda wana babengaka yango ozodenda na trottoir soki na bosani kombo wana lokola ozodenda wana mutu tu aza na droit aya kotuno na litoi soki ozosala to combien nazoloba te combien oyoyo Frère Patrice ayemba ou bien ekokozala kaka yango combien surtout lokola olati goodie ozodenda sans koyeba kodenda uniquement batu badenda kabongo sokote tembe kota na bois de boulogne kokende na vitrine te po oya vitrine bango bayebi kolakisa kitoko etindaka muta telema abtala pasepela soki palingi akoti mais nazoloba oya bois de boulogne badendaka exactement neti ozodenda etindaka mutu soki aza kotambola na voiture na 30 à l'heure atya 200 à l'heure andima zwa mande mokili yango antuka eza mpenza elengi o Pamela aye komiboma Pamela aeluka makambu Pamela ye po azwa lisusu eloko akozwa makambu non okozwa oyo babekasana na kopesa yo okozwa defete ndenge omesana parce ke yo kaka moto kodenda wana zela nanu oyo bengi yango nini yo live to bengi télé-réalité pamba te le 2 juillet ya Karine Mokonzi ezobanda enlever le rideau koko sasalaki yango natanga kutu koko abatu ya boga ya belle belle koko yo ka koko moko courage ti lelo aliaka mungwa nanu bapekisa ekolia mungwa te sikoyo koko wana nde fobo sala ne défilé na Pamela omona ndenge akolia yo Pamela fale bosala défilé na koko ya Karine Mokonzi bongo yebake ko sala défilé e bonga ki botu na conseil surtout famille wana to yebeka famille Mokonzi mais to yebaki famille Chombete bon bino boyebaki te nga famille Chombe na yebiango parce que na yebiango na histoire à part histoire bobo sanate biso to zaliba koko auto mesana ki ko zala na ki ngotolo boyebiki ngotolo master ya Chombe na sokisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ngambo na zana, chaîne ça qui toko. Ya boss na so JP Kiyama ta ay boss, le boss ya ni amaya danger. Donc on va se mettre au mola zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.